pour vos fingers en gaille. Vos fingers en gaille. Moi qui la tombe en raison. Non, vous n'avez rien à raison. Mais vous avez le ressort de la tombe qui m'a bien bien au sali. Pour vous, mon tout au créé au foot de la classe. A comme licencié. Si n'a niveau à sacana au boyé. Pour moi, si moi aussi quelque part au nio pour la moutou boyé. Est-ce qu'on a des si pour la moutou boyé. Mais pas la soumise. Hein? Copine est la soumise. Azu bi logo ba ki mo bala ba kutan do ya sigali ka mo sia makangu ya libanda chere o comprendre te pona nini uto lingi o te tiko tiki te ya ya ka complexe ko ki mbirande nyo ko lo bo ya ya isa ni do bi ba de ngambe basala ka te do nja ma kreya ka bo ba de ngambe ka o nyo ko lo ka wana ya ya tala be ngambe basali be ngambe o bo ya ni o ba bengana mbula wa ki zengi ya nanga ndeko mo so za ki zengo atanga ka soyi. Et le bon complexe qui est gambé. Balabala. Allah n'a mon bébé n'a balabala. Il y a bon de la haie. Pourquoi nous n'avons pas lié? Non. Nous n'avons pas moi si. A toi, tu vas dans 5, 4, 9, 10. Tu vas dans le tingle de mon bal. Tu vas dans le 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 bal. Tu Mbote mingi bande ko balandi ya Congo Check Check TV ya yemoko le boss Sibu Mutombo et aujourd'hui boza bongo liboso ya Karine Massimo la présentatrice ya émission Oyo Oyo bongo tozo benga ngona kombo ya Massimo Lisolo. Massimo Lisolo aye lisusu pour une nouvelle fois liboso na bino poto meka lisusu ko beta lisusu encore na bino masolo ya mkola lelo. Et là, nazanga mokote, naza bongo na invité nanga, or azawana po na ko accompagner nga et puis ko intervenir na émission na biso boromo na e tout à l'heure. Wana tozongi na régie a fongole la biso po bomo na déjà invité nanga. Voilà, de retour na plateau na biso. Nde na uta bisabino ke na nga mon côté liso na biso lelo to robeta ngo ensemble na invité na biso na profiter na pesa mbote. Bonjour ma sœur. Bonjour Karine Massimo na pesa non mon boss mon boss papa Sibu Mutombo mon boss a pembe na pesa maman chérie tontine chérie na nga blondine basele bio toza na poso la ta kitoko nde ben de blondine na lati boy chez blondine basele na mon petit frère na ye Hervé Basele en tout cas maman na nga blondine bio en tout cas merci na zibi loko pesa en tout cas maman chérie merci na pesa mbote na fortuna vrai chérie moi ça va ta fistole la cible maman sociale Fortuna vrai chérie ma boko banque la pesi jerry djenga en direct de Londres mbote la pesi chic merci merci beaucoup Blandine Nabiso. Voilà na zongi lisusu liso na biso ya mkola lelo ezanine liso na biso ezako jeune fille akutani na mobali na ekande ezaka ki chérie babandi ki chérie mobali on pas ayine lote mobali ya mbinga taka mobali ya mbinga so anelote na kisheri wana bazalaka mwasi mpeso akeyi akuta na moyo loko abien na mbo na emo ka poche asombe mobali mwa t-shirt mwa sandal mon mobali bandaki koyeba eloko te donc ayeba ke loko te donc mwasi ndi mtasala ke mobali ayeba mwa makambu ayeba mwa t-shirt ayeba mwa kolata poza ki mbinga ola si do mwa se binika pona ngai do mwasi pona ebito bolimbisa nga pona nga do mwasi anvienne ka kimbinga. Marie Mobali a zané l'ogoté, il y a un vinaigre qui m'bingan a hier, comme son bébé bilambalata. En quelque sorte, mais Ezaki Bolingo Nemtu, écoute Anisaki Bango. Na Bolingo, on est salike, ce mobile a keleli, a osombe la paix mobile ne, moi, Bablo, que sali moi bien. Pour mobile, pas zané l'ogoté, mais Azaka Mobile m'binga. Et puis, quelques temps après, mobile, moi, c'est pendant foutre la paix mobile par classe. Foutre la par classe. Eh, y'a un mois, c'est à foutre le mobile par classe, donc c'est qu'il y a licencié. Bon, malheureusement, il y a Zaki n'a pas licencié. Il y a D6. Mais comme si moi, je suis licencié.
n'importe quoi. Azaki, Azaki D6, et ça lui qui a foutu un mobile. Classe na mbongo na ye moko azo débrouillant la bande et puis peut-être que mtabat bako kan sa ki a une famille riche non a une famille pauvre aussi la fille mais elle s'est sacrifiée pour na roluka mbongo ya ko bokola mobali pardon rubi ke la fille a qui na famille mouri ya pauvre parce que dans ta famille na batou balinga ko tanga bazaki te. J'espère que Blandine bat pas nga otanga bazaki na bon mais bo lingonde bando sala ke a fouté la mobali ba classe quelques années plus tard et sali que moi ça juisime la razuisemi ake na nda ko mobali mobali pe alingaki moi sina ya lobi ke non na ko tiko bo ete moi nanga tant ou ye moi si atangi si mobali na ye après mobali azoki musala. Oui mobali ne lokote moi sina tangi si après azoki musala. Oui, mobile Azaki Musala, Aza docteur, Azaki Musala donc a comment il peut occuper moi si bien. Moi si peu Azu Zemi, ba fainanda quoi quelques années après avec au bota deuxième mois l'année, ba zo continuer quand ozana mobile. On continue mon ndenga bala qui est tout ndenga makangu. A bali était leur zeme koti et celle qui a comment et pas mobile. Bon autant zeme koti moi à liboso, oui c'est bon à Senta qui est aux 8 mois si au fainanda qu'on a tant on s'affande à bouti moi à liboso soko lingi roba la et point comment deuxième mois à lissous voilà bah comment on a niveau bala na tepo na ebi petelo ni baba non zela et ça là que deuxième mois na mobali a komi kobima na moi si mususu libanda moi so na komo sala que moi si moi so za ina na kwa ye ba a torture fi wana na ne moko oko imaginer te a torture ye ngai mo pona ngai za la fité ali o ali banda na za mobali mobali na za reconnaissante mobali so ka lingai ba banga moi si ba banga moi si mobali nda za mabe magre nyo so fiers la fiers sale li a ko sale loko wana justement et ça la que tangu afandi baboti mobali akomo bimana basi mususu libanda moi swana a torturer muninga na biso moi si nanemo ko imaginer te moi si andaku a sali erreur ya okende koluka la fille wana libanda tina famille na ye ake ko menacer mobali alobi tumba yo longoli makolo na oye awa ça va zela na la kisayo pourquoi. Eh ndoko na ngai ya taba bali yote tango de so fandi okene ko luke pona nini okene ko luke pona nini ke luka mbanda ko luke pona nini ndoko na ngai moi c'est ça na sens te na mobali pe mobali batangi so ko tuti ah la masimo nga mo bisa nga bakanda mo mbabuye ake ko luka mbanda mobali abi ok d'accord comme tu l'as fait lelo donc non la kisayo et ça la que mobali abengani moi si wana abengani moi so moi c'est ndako a bengani moi c'est ndako la ka bengani moi c'est ndako moi c'est ndako azaina mwana ya mibale azaki bébé balala na balabala na butu wana na bébé na ye wana atikala o liboso atikala na ndako a bengani na bébé wana na maboko balali na balabala je vous dis quand même mon kilango ça m'a ba surprise nango jour en mboula et beta ninga bande on a biso ba brazzaville ba ba mvula jour en mvula moko terrible beta na yé pardon pour mon tokola ngaboy ngabendo no bimate no kendete no bimate eh mo balo nga na créé nga na façonné yo na commission mutu na botiro bana mi balé nga na mona bébé na balabala do fo benda ko nesso ba jeep na ba jeep nesso ba lu klanga ba soldat nyo so mboka ba far dc ba mbana mura nesso fo ba longola ka tanda ko wana merci beaucoup bendo to continuer abima na nda ko wana bongo moi si aye ko kende mobala bengana ya kenda kenda libela quelques mois après ezwa kata ba 6 mois te mobali ake ko bala moi si wana ya mibale a bali nenge penje zala libala la ba libala na ba tous les trois étapes ne zaka après d'autres nini d'autres limbisanga pona ngana mona ngo normal ne mona sens nini na mona ngo basi nyonso o ba ida mibali basi nyonso ba tangisa mibali ba lela ngote c'est normal mobali bas ba la ki sakaka anjela ye papa
sala mais bas sungra mobile tu ne confuse les classes bon ne confuse son bébé lamba pour yo mokosa la gina maman ayo osana bande kono yo mokono la pauvre fille ok confuse ton mobile classe à combien licencié pour la même chose à la langue la fille sous à qui licencié pour yo dans le dessin ça me dit oh niveau dans l'anté niveau dans l'ande yewana non non la deuxième deuxième copine na yewana azaki na epe licencié té abana ine pe na ko tanga uniforme mo bala bani ko foute la ye classe azu diplôme na maboka mobali mobala kotisier université oh. Tina nenga bala kié até na ndako o wana liboso akenda lèr wana liboso akenda na zonga muke sima la fille là ben non somme la mobile na biloko bilamba yé morazane la mama longate bo excusez nga yé morazana soutien malongate ni silip yé morazane lamba té li papa té mais abané ko se sacrifier à ta mobile propre à qui cité mala qui cité ka bolunga solo ya normalité mas monde nga za bo nga bendo nana lamba malongate nana soutien malongate mais nga ina ke zo mutu mobimba mona famille abatu famille tata na ndo ko na ngaité ndo mutu ya famille mususu ngana créer na salé mutu atelema ah papa té a chaque fille en quelque part ils ont normalité ils ont normalité non ils ont juste bolingo té qui est quelque part té ils ont qui bolingo ndenge za ki bongo bendo a complexe na mbinga asu ba guna enda lokami bada mbinga justement ils ont peu parmi ils ont ba critère na ye ba guna et c'était ça. Donc moi la moi son akenda et pas na bango azo nio kwama a continuer kaka na vie wana parce que azala bébé na maboko okende wapi na bébé na maboko a osala nenge ni na bébé na maboko afanda bongo et pas na bango azo fanda azo fanda azo fanda e osala ke mobali pela moi si o abalaki mobali moi son ape ba e ba boti ba boti siko moi si wana akomi konyoko la mobali na ye tellement moi ça comprenait que mon bal a linga que minga za fan na ye c'est normal mon auto mon ni auto to lona kana mokili to futa ngona mokili masimo moi li felo za la ka ah ouais yo nyoko li mninga mninga o azu ya façonné a sali yo muta futa le classe yo le biote yo ba futa lo minerva yo ke so moi moi sim so ni ko futa le minerva pona nga papa ozui ozui auto futa kana mokile futa mara ah lol kata bato babaka lola lola lol les awap li fele zana se lol les zana se mabe yango wana pona nga kutuko anyo ko le sou makasi bendo zeto continuer et salut que mobali mobali wana akomi ko zongela mwasi na eli boso mwasi eli bendo s'il te plaît chérie mwasi mo futa e mata mwaso wapi masimo mwaso wapi oya bengana kila balabala alain na mona bébé na barabala ya bonde la e pokou na banyoko lié non ndo ko nga moi si ato botiba na 5 4 9 10 mbana ko tindur mo bali na o bala azaki mo bali na yo te pour ça azaki ya yo te nga nyoko lote nga fanda kanisi na nyoso yo salio edeye o tangisi qu'est-ce que c'est licencié a bengano na moi ali banda mama ko songela ite merci to continuer. Et ça là que à comment zongi la mosi wana la zongi la mosi wana mwana mosi wana te maza ki pe fan na mobali azala ki fol ya mobali wana à comment zongi la mobali mosi wa mobali ta na ndako onora na makam nyoso to la fille o wa benga na mbula wa ki zengi yananga ndeko mosi za ki zengwa tanga ka soyi eloko e bomne complexe ki ngambe eloko to nyoko ne complexe ki ne habite sko ingambe ngo yokaka on pona yo ingambe ko yo lingi wana yon jamba sa ingambe ka moko yo yo wana be ingambe mswala kati na mukili do mi baba ingambe basala kati do jamba kreya ka baba ingambe ka wo nyoko lo ka wana ya tala be ingambe basali be ingambe bo be yi yi ya basali kilo ka motela sambo ko zo bango merci beaucoup to zo koba abanyo zongele mo sanda kalambela ka mobalité asokola bilama mobalité asala elo moté pona mobali akomo zongela la fille po ayebike la fille mo si wana obazaki na mama mwana mama bana asokola mobali bilamba alambela ka mobali donc mo mo sana bomaka nzoto pona mobali vous ne pouvez pas imaginer o balesa libanda mais oui ase mobali kina musala mbala no sala kana musala po mo sana ta mo onyu mbala no sala kana musala de ce que l'on veut moussala non non
andosala osala sala musala ne normal mbongo pe mata vie pe changer mais akana mwashona ka nda ko nyokole na mwaso nyokole ba continue vivre mais o abota le mwana ka libanda yakomoka mwaso makangu muninga kutio yakomoka mwaso makangu antuka so zangi mbongo okendwa bia solo bongo ndeza laki mobali akoma oketika bilama mwaso na sokola na ndeni e community oketika bilama la pressing oh de oh moi si princesse la kwede la reine Fabiola de bada ye makoli kona mesa kizengi wona kufula kama bale ngambe yako mokonika bilamba nyoso na kolamba ba liboke mama ménagère en tout cas bravo pour na yo na ko lukero musaro bando osta na service créateur pour za pa muta kolamba mingi vraiment azonga kuna mobile amema bilamba kuna so amemi esa neti moi sanda ku aibika ke mobile kinda tika bilamba na pressing ndoka nena pressing te moi si wana o ana liboso nda salra nyoso pona mobile akosalele ba maboke o akosalele ba matuma o nyoso tu mobile olinga liboke ngolo ne ngolo ya njombo ne njombo donc il liboke angulu na mbika na parle même pas osa maboke mais on pas na pied bino mon bal yo créé façonné on pas na bino mais mon touche n'a pas pourquoi pas yabima yo zonga voilà hey. C'était ça attends complètement mon bal a lingi été mon bal a lingi été maman tu crois qu'on mignon comme wana parce qu'on a linga qui est un rabbi misa wana donc a tié yo pour ni moi sans faire souffrir mais vanisse na ndaku voilà bendo hey. Bien réfléchir donc Ezaki bongo moi si wana continue comme ça ba vie wana mobali esa ki mobali alingi sumo sali bosote et moi so abalaki te moi so abalaki mobali alinga ki etete mobali alobi ba changer commune moi si aboyi commune wana o mobali a proposa ki e bazwa ndako moi so bi ok na commune wana te autikala e pa na bango et yo sa ki moi sa zongi pa na bango mobali akenda kuna na ndako azoki ya sika sans moi si mobala kenda bongo et en plus moi si oyo ya mibale o akota na ndako na bosen ko souligner chaque weekend abanda ko kende pa na bango akenda vendredi azonga lundi matin akenda pa mibali na yo akenda pa bango te akenda mona kuzu moko boye to azu na mo chambre mo wa faire mibali na eti yalingani mobali wana te yalingani mobali wana te yaki ko benda ne kambongo si yago linga parce que yalingani mobali wana nga faire souffrir yete po yo longoli muninga na ndako po ba koti sa yo ce que ko faire chier mobali te yaki na mibali na il faut mibali ba mona ango voilà il faut mibali ba mona ango ezala ki bongo mobali ake na commune wana mwasa binga na ke commune wana te mwasa zonge pa na bango mobali a continuer ko vivre ye moko tema mwasi oyo ya epe mama bana sunga kaye kaneza la kaso ki pana ma babeje na ye komo sake azu mama bana akomo zonga kolala kuna na ndako yo azwaki bakomi kolala na 2 jours 3 jours asalele babeje na ye banini abongisa lambele babilubu atele babilo na congélateur azongi lokwa pe mobala sa mesana kolala na mwasi mbetu moko kola mukana mwasi esa kake bisi mwasi aya akomo fanda kuna et ça n'est que moi si pas mes ma valise na mikumba nyoso tout inde nanda kwa mobali wana e wo akiofanda na mobali ko kienda kena kofana mobali kaka nenga anga ka lokwa za kafana moi si na ya mibale moi sa mibale e bisi abike non nenge za wana na réfléchir na koti kala ate na ozonga na ndaku na ngai après ça ni azonga na ndaku na ngai moi so wa di boso tiena kata ndaku wami yami bala boya kile libala suka comme na posé libala zone c'est pas ça ce qu'on dit parce que on remise reprise hein donc blandi y ba côté ici blandi na souligné l'arbre ba change ba ça qui déménagement moi ça j'ai qui biloko nyo surtout ya nda kwa kenda nango mobali nda kwa kenda ko fanda akenda ne lote ba bandi ko somba nde na mwasi oyo wa kenda ka complexe wa linga ya kufle mobala mbinga allez, on Yesu soazo na dibala na ye. Ndoko mwasi opisanga kanda moko. Eloko ye bomo complexe ki mbinga kaka. Yaya, tala mibali ba vima na ebi soke omuli bona maison metre ki na besi bejo kozwa. Soke ozu na besi bejete ketala karakter to ozomeli ba vima. Vraiment. Et ça la que ba eko ebi sa mobali ke non ndenge zana bo sa ino procédure à divorce te et puis il faut éviter mwasi na yo a remarquer ke nanda kokuno za mwasi mususu. Je vous dis plaçonné et ça l'a bien mingité. Ndeko mobali abenga copine
ya mwa mwa swana abani na oyebisa mwa sine na nda mwa soyo ya mi mama bana il faut que tu comme ça mama bana tebe fio complexé faut pas fio complexé ku fira mbala mbinga faut pas bien souligner bien ko ba te ko mama bana te ba fio complexé voilà donc abengi ayebisi na buto ayebisi que non tu vois il faut que tu rentres et pas abino awa ba ayebisi nga boye boye et puis madame azozonga alobi ki azo na na weekend ona ki ekozoye na babiloko nenye surtout azonga ye kuna madame yoka kombo ya madame bazozonga ye kuna maîtresse mais o oh, kuzoka madame madame azonga na ndaku na ye moi moi sa zangi mambo loba azangi mambo sala amoni pe yake no mokile komelie na suka aboyi kobima so na comme la point oyo et ça la nga moi bien té so na raisonner histoire aboyi ko bi malanda ko bia okende té au fanda wana c'est ça et avanda wana aboyi ko bi mabendo et après mobali abengi camarade ya moi si na yo bazaka na ye alobi mais comme moi que ko faire comprendre copine na yo so comprendre le côté nga baby singa iko ndenge za wana ce qui l'était remarqué que nga la fana na moi si na ndaku tokabwana na madame te et rozala bien te pona nga yi et puis boye na boye mais ka ko ko expliquer copine no a comprendre que no kende ko zoyé azonga et pa na bango copine na epe asali kaka nde batinda kie akosenga copine na bande expliquer tala makam de zokende bozo zongela boye et ça a bien te il faut kaka tozonga je vous dis moi na moi si wana azangelo ko sala atoki atoki akokate akomi ad malibanda akotanda ayebatelo nyo sala ayebata bandokangisa nini valise bien nini po biloko nyo sotu wana basombi ango na mobali wana siko wana ya zonga siko madame ifa zonga madame siko ifa zonga ayako kuta lisusu biloko o mobali asomba ki pour la deuxième tour na mwasi wana wa utai kokende donc ezaki vraiment tragédie moko oyo mutakoko ko comprendre te mais kande ezalaka na makasika ya bana basi kopi na ya sungi mninga na ye ba memi ba mikumba ba kei et puis encore mobali abengi abino storozo kende le ka place boye to kutala nga na ona nu to solo la mwa muke to kutana donc ezalako ba le ki place mobali ezalaki po ba kutana donc ye kopi na ye na mobali sungi ete kopi na ye nda sungi ye azui biloko bakie mobala ibakutana do yasika ni ka mwasi ya makangu ya libanda chero comprendre te pona nini mtu alingi yote tiko tikite ya ya ka complexe kwa kimbinde nyokolo obo ya ya isa nini mobala yo façonné au créé do uka nzambe ko asali mtu na ya telemi ko yo sali mobala na telemi me mtu mko bimiso ki wapi ngwana azoli mobali na yo ko mko azoba moko be pourquoi ndo ka mwasi merci beaucoup bendo lison na biso esilité lison na biso eza la continuité na ngo to continuer au prochaine fois bon hésiter te ko luka masimo Karine na Facebook pona obaksa ba suggestion na bino bo hésiter te ko komela biso na ba numéro o eza affiché na bas de l'écran ou soit alors bo komeli nga na WhatsApp na nga 99 00 26 209 so te ko da mboka plus 243 99 00 26 209 wana bo ko solo na nga moko lisusu plus po boye ba nini susu continue ki bendo en tout cas bana membre na nga bo limbisa ngai bandu ko na sa Congo check check po bo finga ngai mo ke na tomboka na raison no ke na sa nga raison boye bisa nga na loko suka na tomboki mabeni benyinga na osali po ozu mo mutu na yo créer foute li classe a komi licencié ti na niveau wa sakana na oboye pour na moi si mo route quelque part au nyo ko la mutu boye ko na disciple ndo ko nga moi si ndo ko mafuta zo ba limbisa ngo ati zengo atanga ka soyi yo no ba ko moni yo service manuka yo pe na ko mama ménager do yo na zo mo ba zo pa utiliser yo aso ko pa linga o te moi si na akenda ko pema nda zo ki yo asaka na to asaka na moni ki e ko ki e nda moi si na zo nga ndaku ozaki zengi mo ba lo yo tangisi
au foot de la classe, au latissi, à Zou Moussala, à Zou Valère dans la société, pour me respecter comme docteur. Yon n'a comme si docteur. N'a comme ça qu'on a oublié. N'a pas besoin de nous abattre à poto. En tout cas, on a décidé à Bino. Bon, pour faire chier, mais belle, nous pouvons en prendre un bon abana. Pour un bon abana, bande de ronanga bassi. Valère à moi chez Alibala. Quelque sorte de boudin. Quelque sorte de naïna mon kilo. Ça dit combo de renini. Il suffit que à ta moubala pousse à poussou. Ou à l'enda comme au peso Valère. Moi, c'est Alibala, t'as un Valère à ta mouquette bande de ronanga bassi. Tu as fait chier, mon bel nabino. Bah, tu vas bien sur l'assistance sociale. Bah, assistance sociale, va terre à Bino. Bah, on va se marier. Ba bébé sera ma bana bangote boza ba africain na ba mi ba ko ba se ba congolaise boza ba africain bo tiko fe chier mi bal bo nyoko la mi bal mo bala ko ma ko lambe la yo yo mo bala o ti musala to bo ti musala bo lembaka mais yo ton yo avant nda ko vanya kata nda ko mo bala ke musala pourquoi problème le bobali na yo yo zo ti ma ko likola mais ça o ta novelas ta mo bala ko na ko lemba no sa ta 23 ta 0 r a kochi cuisine a sala semoule pour la yemoko bande de botika ko mi ba onu ko le mi bala ben baba li bino hein ba papa bana na bino bo onyo ko bango boy yo so yo moasi o za poser mo bala wa te be bano ya botina yo bana poser ba mo na papa na bango na vivre bo ko fe chez mi bala bongo mbongo yana sukate bo ko fula ka ba futa bino pona bana po so mi femme sel bo futa na bana yo. L'État est foutu au Ndak. L'État est foutu à yo. Mais bon, mi tient une erreur. Bon, sous capé wapi. Bon, ça ramène comme une balle à théâtre. Bon, comme on lit, ça va finir à finir ngai. Kuno nyokoli mais on a des musiciens, on a des moissinais. Kuno nyokoli mais on a balle à théâtre, on a des moissinais. En tout cas, désolé pour la bino. Mais on a quoi? Pèse à numéro ngai 0002 243 9 96 64 84 00 00264 93 94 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